Bonjour, bonsoir, la communauté 3 Exa Production TV Mobimba. Merci na abonné na biso na non abonné. Merci na intérêt oyo bozo accordé na ba émission na biso. Bienvenue na les artères de Kinshasa mokolo lelo. Oyo toye kolakisa bino commune alimetier. Commune alimetier na bino oyo botika kala. Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bokota, bo s'abonner, bo partager. Première avenue to bandi nango eza avenue Sodiac. Okenda libanda mboka oyebi ndenge avenue Sodiac ekomate avenue Sodiac yango yo. C'est tout jeunesse en l'élo. Balingue kaka qui banditisme. Pe ba vie à coûte à tirer. Le croisement Sodiac éléphant. Avenue éléphant yango yo. Sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Avenue éléphant yango yo. On a quartier résidentiel Bozawapi. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Ce n'est que Bana quartier résidentiel. Quartier résidentiel na bino botika kala yango yo awa toza na avenue
Bokota. Bana quartier résidentiel. Okenda libanda ya mboka 10 ans, 20 ans. Oyebi lisusu ndenge avenue éléphant ekoma te. Avenue éléphant yango. Avenue du 27 octobre. Yango yo. À gauche na biso complexe scolaire Les Loupio, maternelle et primaire. Bana quartier résidentiel. Avenue du 27 octobre yango yo. Avenue du 27 octobre. Yango yo. Retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. Verification des écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Bana quartier résidentiel Bozawapi. Quartier résidentiel na bino kotika kala yango yo. Bana limité. Okenda libanda ya mboka kala 10 ans, 20 ans, 30 ans. Oyebi lisusu ndenge avenue du 27 octobre ekoma te. Avenue du 27 octobre yango yo. Mosali na nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso ye kasi tango kaka elevation ye. Awa tokoti avenue Tropique. Avenue Tropique nde avenue ya Bondeko. Token kota entrée principale à Bondeko. C'est tout jeunesse en élo. Balingue kaka ki banditisme. Pe ba vie à kuta dire. Omoni balabala na bino te, omoni lupango na bino te, komela biso, benga biso.
une sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesuzonga na yo. Quartier résidentiel Yangoyo. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Limité résidentiel Yangoyo. Bana quartier résidentiel Yangoyo. En tout cas, on a venu tropique. Retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. Tout dévote mon massé. Avec un mot qu'on a lobby, tous on a allé le rang. Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Avenue Tropique Yangoyo, Tobimi Nango. Petit boulevard. Bengaki. Uponga oteka yango, parcelle à vendre yango. Ils en a 28 mètres sur 40. Awa. Na Kinkole. Na Kinkole, so komika na château d'eau, otunika avenue Djika. Pour moni bino espace ezali yangoyo. Espace yango ezali. Botungisa ki trop yangoyo. Espace ezali soko lingo sa la salle de fête. Soko lingo sa la flat. Oye yangoyo. Awa. Awa nyonso tout. Bomoni awa yangoyo. Yangoyo, mobof Chai Clément, mobof Poupon. Yangoyo. Donc
tozokende ndenge ezalaka kaka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27. Donc yango wana donc eza déjà cadastré mikanda nyonso tout ya leta ezali osepeli nango ozwi kaka biso na contact na numéro eza wana tokei tovérifie makambo nyonso tu soki oza na avocat na yo aye totali bamakambo nyonso tu mikanda cadastre ezali tokei na commune na bureau ya quartier donc yango oyo 3 d'exa bandi makambo na ye makambo yango ebandi awa toza na château d'eau na Kinkole bomoni avenue Njeka frontière ya Baumbu na Njeka yango donc oyo yango oyo botunaki naza na besoin na lupango na Kinkole toyebisaki ozela yango oyo omoni terrain yango oyo obengi na numéro eza wana okota contact na biso tokoinforme yo makambo nyonso tu ndenge ezali omoni eza bien clôturé bomoni quartier ezali bien érosion eza te mabulu eza te donc so communiquer na Kinkole okiti kaka na pont wana na pont na virage ozwi kaka moto olobi na moto tikanga na château d'eau ntango okomi na château d'eau wana otuni kaka avenue Njeka eza wapi oye na avenue Njeka oye bon awa sikoyo namoni namoni bandeko na ngai awa okopesa ngai kombo nani kombo na ngai Augustin Kamba oza ancien ya koto ya quartier oyo bien ndeni toza biso kaka na quartier oyo bon tomoni kolo lupango atie lupango ya vente ndenge ezalaka kaka yo tokopesa biso éclaircissement lupango eza na problème eza na problème te eza na problème te tomoni problème eza te donc bino nde bovandaka problème eza te donc boyebi mpe mokolo lupango bien ye moto atindi biso donc tokutana na bino mpe bana quartier tobimiki mpe kose renseigner mpo lupango ezalaka mpo somba ifo tuna nani tomiki kotuna mpe bino bobi bon problème eza te boyebi mpe kolo lupango très très bien boyebi ete boyebi très bien wana donc boassire biso ke problème eza te bongo papa kombo nani kombo na nga Jansi ok donc bio boyebi kolo lupango très très bien conflit eza te nini eza te nayebi nga nde naza awa makambo nyonso nayebi likambo moko te eza ya mabe soki moto alingi aya awa lokola ndeti ngai nakomi motu soki alingi aya so olingi oya ozwi kaka transport okomi na arrêt na virage likolo ya pont ozwi moto oyebisika moto ya moto otikanga na château d'eau oyo eki nzela ya Kibomango village so oler bakotika yo wana nde okozwa sikoyo adresse ya bien okotuna kaka wana bakotika yo place lupango eza ok merci bon toutefois lokola banimero ezali makambo nyonso to ezali soki moto akomi na château d'eau wana abengi akoindike ye ti place ya kokoma moni donc oza mwa mbongo esilaka mabele esilaka te osombi mwa eloko etikala souvenir kotonga avenir alobi ya bana ya makambo ebele donc yango oyo bomoni parcelle yango eza bien clôturé tout donc bomoni dimension nango eza 50 mètres sur 27 longueur nango eza 50 largeur nango eza 27 mètres donc yango oyo awa osombi otie kaka portail kaka esili bando tonga bomoni avenue eza bien pas d'érosion mutuka mpe yango wana bomoni mutuka ekotaka mutuka yango wana ezokota École Les Amis de l'Enfant Jésus.
bokota bo s'abonner, bo partager, bo liker. Awa toza na Petit Boulevard. Okenda libanda ya mboka kala, oza na posa omona quartier na bino, oza na posa omona bupango na bino, benga biso, komela biso. Tokokende yo pe omona epai na bino. Awa toza na Petit Boulevard. Petit Boulevard yango yo. Awa jardin. Tokende 3e rue. Merci na papa Gai Kalamabi Aboma Soda. Na maman Bijou Mabuta na Irlande. Glendey na Patrick Bokolomba Mpela na France. Bokota bo s'abonner, bo partager, bo liker. Awa toza na Petit Boulevard, na quartier résidentiel. Okenda libanda ya mboka oyelususu ndenge ekoma te. Avenue de la Révolution. Bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Na gauche na biso parc Kasalu. Bokota, bo s'abonner, bo partager. Limité résidentiel na bino yango yo. Awa 3e rue. Ok, gauche Ozongiville. Ok, droite, ok, Changu Matete. Lemba. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît. Na croisement ya Petit Boulevard, na avenue de la Révolution, na coin oyo nde famille Masudi ezalaka. Famille Masudi, père Tombalubai, bana Shai Kimpiatu, Glendey na famille Masudi. Baba Fani Masudi oyo ezalaki epa na bango yango oyo
en face na biso. Le côté avenue de la Révolution. Au Kenya libanda ya mboka 10 ans 20 ans. Oyebi lisusu ndenge résidence na bino ekoma te. Avenue Révolution yango oyo. Bana quartier résidentiel, avenue Révolution na bino botika kala yango oyo. Kabali solo pesa sango na moninga. Bana avenue de la Révolution. Avenue du 27 octobre yango yo to côté là en côté yo o to kende kolakisa bino kende kolakisa bino clinique Bondeko na bino botika kala. Côté avenue du 27 octobre. Mosali na nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso ye kasi tango kaka elevation ye okomi koegorge na nyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire Oyo croisement ya tropique na avenue du 27 octobre tozu tropique tozonga nango clinique Bondeko kenda libanda ya mboka kala 10 ans 20 ans oyebi lisusu ndenge tropique ekoma te bana tropique kabali solo
Merci na Pombato de Tchoukin na France. Thierry Chako Mokoko. Les artistes de Kinshasa na quartier résidentiel na Limité. Quartier résidentiel na bino botika kala yango yo kenda libanda ya mboka 10 ans 20 ans 30 ans ye bisusu ndenge ekoma te. Toza na avenue Tropique nde ezokende na clinique Bondeko. Olandi émission à lelo omoni balabala na bino te, omoni epa na bino te, komela biso benga biso tokozonga yo pe omona epa na bino. Bokota bo s'abonner, bo partager, bo liker. Croisement ya Tropique éléphant yango yo, avenue éléphant yango yo, yango tobandaki nango. Vertication des écritures avec le pasteur Godin Poe. Azan a raison. Clin d'œil na Maman Wivine Lukunga na Suisse. Maman Wivine Lukunga na Suisse. Mbote na yo maman. Mbote na balandi nyonso ya les artères de Kinshasa na chaîne 3 Exact Production TV. Quartier résidentiel na bino botika kala yango yo. Lisume koma nango perfectionné. Makambo tobo ya kilobi. Ekomi autorisé. Soki ok tout droit, ok vers clinique Bondeko, mais aussi direction oyo. Tozwa avenue le Bœuf. Bana avenue Lubefu boza wapi avenue Lubefu yango yo
bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Avenue Lubefu, yango yo na quartier résidentiel à Limete. Oyo est la deuxième partie à quartier résidentiel. Sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goût à la simao. Yesoyo, Yesuzonganayo. Oluka, Baboye, Ya Yesu, Yakanayo. Bana Lubefu, bomoni Lubefu na bino botika kala. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Koleka biloko kolia alangwe masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye kalabiso bato koliko to sanzame kalabiso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisie etika hipokrisie Meme tokolaka pona ninyo toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole Bana Avenue Yolo,
Avenue Yolo Yangoyo. Avenue Yolo, ils ont même biso en place commerciale, il y a 7e rue. Avenue Yolo Yangoyo. Na droite na biso clinique Bondeko. Clinique Bondeko yango wana na droite na biso. Avenue Tropique Yangoyo, bien toyebisaki bino et les autres mener vers entrée principale de la clinique Bondeko. Clinique Bondeko yango wana. C'est tout jeunesse en élo. Balingue kaka qui banditisme. Pe ba vie à kuta dire. Mama lelo, mingi na katia mangomba. Bilingi lelo, mingi na katia mangomba. Losombo na bango, tambe bisanga libala. Losombo na bango, tambe bisanga mabota. Kasi ata mokolo moko te moto alela masala ngolo atika lisumu. Hypocrisie. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Avenue Révolution Yangoyo. Tokozonga ngo nsima. Tokei nanu tolakisa bino place commerciale à 7e rue. Kenda libana ya mboka awa supermarché comment place église ya église amène ezalaka comment supermarché. Bokota, vous s'abonner, vous partager, vous liker. Ngambo yo, tokoya prochainement. Toya kolakisa bino ndenge pe et comment tokota na quelques balabala nango. Lelo toza concentré na gauche na biso. Ah, toya na place commerciale. Bauta komenga na ba vendeur nyonso oyo bateti bazangaka te bazongi na bango. Otika hypocrisie.
Place commerciale yango oyo limete na bino botika kala. Place commerciale balingili sumu koleka biloko akolia alangwe masanga koleka molimo santu olapesa bango na nzambo ya bongo ye kalabiso bato toikoto sanzambe kalabiso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisie bosanene tokolaka mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons. awa toza na place commerciale à 7e rue, quartier résidentiel. Lisume koma nango perfectionné makambo toboyaki lobi lisume koma nango perfectionné makambo toboyaki lobi ekomi autorisé masula kobangolaka motema ye yesu yakanda yo vrema koluka lipangoli mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye 7e rue yango oyo oyebi lisusu ndenge ekoma te. 7e rue botika kala yango oyo place commerciale. Awa toza na petit boulevard. mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye Marché des arts ezalaka awa. Ndenge okokuta pe na météo awa pe okokuta ba art traditionnel. Awa toza na place commerciale ya Limete 7e rue. Bokota bosabone bopartage bolike. Septième rue yango oyo
hypocrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi ekomi opesa moto bisango ifo bapesa yo mbongo tokomisi beklesi lokola batepuse privio ya biso yango nzambe alobi tozonga na kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahi sans kotala nsima yesu oyo yesu zonga na yo koluka babolie ya yesu yaka na yo lipambole les retours à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Talabiso bato toboyiko tosantambe Talabiso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hypocrisie totika hypocrisie Talabiso bato toboyiko tosantambe Talabiso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hypocrisie totika hypocrisie totika hypocrisie bato ya mokili balobi balingi nzambe bato ya mokili balobi balingi nzambe te balingi biloko na ye nzambe alola koma kolela kolola makamwe mingi lolenga bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko akolia ye balangwe masanga koleka molimo santu onapesa bango na nzambo ya bongo ye Talabiso bato toboyiko tosanzambe Talabiso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hypocrisie totika hypocrisie posanene tokolaka mpona nino bomoni 7e rue na bino kenda libanda ya mboka kala oyebi biso ndenge ekoma te 7e rue yango oyo omoni lupango na bino te omoni balabala na bino te benga biso komela biso Vertication des écritures avec le pasteur Godin Poya. Azan a raison. awa toza na croisement ya révolution na yolo na 7e rue Lisume koma nango perfectionné. Makambo toboya kilobi. Lisume koma nango perfectionné. tozwi révolution yango oyo kabali solo namoni lupango na biso
Amoni balabala na biso na 3 Exa Production TV. Bana quartier résidentiel yango. Awa toza na croisement ya avenue Gardenias na Révolution. Mosali na Nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso ye kasi tango kaka elevation ye okomi koegorge na nyapesi permission otelemelaki tribalisme lobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili Bana avenue Gardenias. Avenue Gardenias botika kala yango yo. Avenue Gardenias. Bana avenue Gardenias. Avenue Gardenias yango ya. Le retour à la parole nous est tous demandé. Autana avenue Gardenias. Avenue Gardenias, croisement on a petit boulevard yango yo. Bokota pour s'abonner, pour partager, pour liker. Merci parce que vous allez ébélé les artères de Kinshasa. À 3 Exa Production TV. Les lots, Toyaki collectionnent les métiers na bino botika kala. Quartier résidentiel. Na droite na biso parc Marthe Kassalu.
biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi posanene tokolata mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole tout dévote mon masse eveke moko na lobi tozonga na liloba Verification des écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Parc Marca Salo yango wana soki botali na ba video na biso ya kala bokomona tosi tosali bino yango tokozonga prochainement toya kolakisa bino yango lisusu bana limité résidentiel na bino botika kala yango yo awa toza na petit boulevard ndenge bokokomona yango bana quartier résidentiel bokota s'abonner, partager, liker. C'est tout jeunesse en élo. Balingue kaka ki banditisme, pe ba vie à kuta sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo. Bozalaki ebele ya kolanda les artères de Kinshasa mokolo lelo na chaîne 3 Exa Production TV. Oyo toyaki
kolakisa bino quelques balabala ya quartier résidentiel oyo eza deuxième partie omoni epai na bino te omoni balabala na bino te komela biso benga biso tokozonga yo mpe omona epai na bino. Les artères de Kinshasa ya mokolo lelo esukeli awa soki Yesu azongi te tokutani mbala nsima na video mosusu. Baringili sumu koleka biloko akolia alangwe masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bombo ye kalabiso bato toiko tosanzambe kalabiso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi bosanene tokolaka mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba etuna tosala parole